Nabanda place ma etiola wana chef na nga. Wana chef na. Eh, wana chef pena na move ya ya espoir à Congo. Eh, ye des rêves tala. Bolongwe na ye. Oh, te so mambo esimbi te tolongwe ti. Ah. Eh. Ma prophétesse, mabondeli moko tokotela ye. Donc il faut obuka mabolongo na yo mpenza mpa Nzambe mpo mwa mwa mwana akende liboso te. Eh, ngai mama na ngai ah solo na ngai bavie na ngai ambassadeur Raymond Singa na kati ya Suisse nde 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 nafula bapeti oyo eh! ngai ye zoba zoba na ngai ko tala yebisa mete bodo college na fodi ya bakawa bano mwana oyo so abengi bango bayambaka te hein Manque ya travail, leader ya Zuna oyo ezalaki sipo moko epai na yo na mitu asaleli ya groupe ne sport ya Congo renforcer mosala soki mpo oyekola oye pa la supreme alakisa mosala ezali na bien. Eh! Supreme nde aloba na nga boye mpe azwi jike jike abele chef jike jike akomela mouvement na bango na dérange yo ah bon enga ye nga zuna ngai zuna nzambe mama ma prophétesse ah. mabondeli ah. mwana mwinu mwana mwinu fongola tv toza na periode ya bafete nazomona yo verité oh. oyebi nauti epai ya eh, état major ekimozama mm. na adida bayebisi ngai eloko moko papa na ntango ya bafenti kolingaka kodepense trop te oh. nga moko na ndako na nga zuma na wana nga kulusu mutu moko ye otikela nga eloko te ma idee na bino ezozala toujours no papa suba kasi nanu eleki te te bapeko soki awa ye na nini Papa, est-ce que bike ozo bele biso ba ndeko na? Te, nga po idée wana eutaki epa na yo. Yo mwana naloba boye. Noko. Même noko. Tala, nasala bato eh. Ngai avant nasala likambo, nasela nsenaka. Nakiti Mais yo bengi bandeko no te na mboka, tokoyeba batini taba moko. Batini taba, batini pondu. Eza mabe. Bon, taba na pondu nde ilo. Wana wana batindi ilo. Ekosunga te na ba fete. Esunga fete fanda kona papa te, papa nda abuka. Ai ai. Eh. Blandine Nzovo Blandine Nzovo mama na excel ayebisi nga te kulusu mm. yo oza tata moko ozalaka intellectuel oyebi quand même vie ndenge ezalaka kogaspillaka mbongo dali pamba boye ngai nazoluka mbongo nde bandaka soki kodepase omoni oza maboko na ngai eloko wana nazoluka meme vena bamoto ayebisi ngai eloko moko vena bamoto bapesi eloko te oyo eza na kati ya nde moto ekochange mpe vie na eza nini Coutume na biso ezali pa bana kasi. Nani? Avo pesa noko papier, faut pesa ne ngai. Walo kuta makasi. Naza mwana pesa yo. Eza mamba age no te mamba. Et puis soki sanga son, soki paya ba ye faut kota na chambre. nasali nini eloko oleti eloko moko lokola obomi makemba na kati ya coupe bato tu nyonso bayebi ke sebondo makwala mapekesi ya pichu mama ye maladi bilamba alataka yango oyo ba HD tu ata prophète aye awa atali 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 toujours lota bandota mabe amoni eloko akoloba te soki atali yo akangi yo biloko oyo ngai alingi yango te kokota mamu ngai na noko te oza ndeko na ngai kokota mamu na ndeko biso coutume na biso mwana kasi na noko omoni yo olingi okende biso toye pwana mm. toyo controle famille kaka boye naoke servi bato masanga ndenge asolo mabongo mpe na chambre ya verité papa obima yo pembeni nokosambwa awa papa enveloppe wana nde eza wana bango batindi yango eza enveloppe ani ya nani nani atindi mobali na ngai wana esolaka na yo papa oyo olobaka eh, demulai demulai enveloppe ya namoni na mwa mbongo awa oyo osala makambo lokola moto moko te obalisi bazoya nde batindi enveloppe wana na lettre moke bazoya mpona libala lettre eza mpona makambo ya libala oui donc balingi baya epa na yo yango batindi lettre lettre oyo batindi bayiba mwana nga kasi bazwi epa na yo bazobala ngai oh papa noko papa okende otika ngai nani oh. ebele ya ndako ya monene. na basalle de congé na basalle de bain siko ngai na kosuka wapi fo akende mpe na ndako na ye abota mpe afali asali foyer na ye c'est tout obalani boye na bino awa wapi awa ata na mboka baolinga te. Allô? Allô mon fils. Eh, hey, obwakisi mama. Nalingaki nayebisa yo mpe boye, Nzambe aza kaka bolingo ndenge obenga mpo molimo na Nzambe ezotinda nga kaka sikoyo nalingi natombola telefone nabenga yo. Nalingi naloba mpo na mwana mwasi oyo napesaki yo supreme. Kobengaka ye lisusu te. Nalali na butu, yoka nayebisa yo yoka. Nalali Nzambe azotalisa nga makambo ya mabe mpo na mwana mwasi wana o oh, Jesus. Omoni Nzambe soki atondisi yo na bonzambe eh. Papa na nga azela. Papa zela nayebisa yo. Nzambe azotalisa nga et en plus makambo oyo Nzambe atalisaki nga eke mpe kaka bongo. Supreme akomi loyenge. Mbongo nyonso ozotindelaka ye akomi kokembela nango masanga na kapela kuna. Akende na force kuna epa eh, papa Lo, eh, Laurent mabe. Akende koto pa papa Mani mabe. Komelela mbongo masanga. Kotindela ye mbongo te, mbongo ekomisi ye mutu likolo likolo. Et en plus kobengaka ye lisusu te. Tika ngai nalala kimia, nabondela, namata ngomba, natuna Nzambe atalisa nga mwasi nini ya malamu oyo nakoki kopesa yo lisusu. Mpo yo oza mwana na nga molimo, nakoki kotika yo okweya te. Supreme loyenge akozwa mbongo na opesa na mibali ne misusu ya kala. Nzoka Supreme azala mwana mabe boye nga nayeba te. Mwana mabe papa. Nayebisa yo Supreme nzoto nyonso tatouage na bi oh yo ozalaka nde boye nzoka mwana mibomba papa. Okomona nga mama na yo mabe nzoka nayebaki te. Kobanga te papa, nga mama na yo sala nga confiance. Sala nga confiance ndenge omesana kosala ngai. Te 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 te. Ah, te te te. Te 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 te. Omoni Nzambe ko, Nzambe asalaka makambo na ndenge na ye. Nzambe alakisi nga ba vision. Supreme eglise alingi lisusu te. Supreme iPhone 14 epesi ye vertige. Eh, bambongo ozotindela ye esali ye trouble. Eh, naza bana na nga molimo ebele ba Deborah Mwadi bazali ba Ariane Pieme. Nga nakobondela. Nakobondela Nzambe akotalisa nga nzela oyo nakoki kolakisa mwasi ya malamu. Na mboka baolinga te. Kasi ye ndenge akie boye bato osali permutation ya militant ye akei nga na ye permutation ya militant. Osepela makasi kuti kodondwa. Nasepeli mingi esali nga joie quand même. Nandimaki te okonore okonore okonore. Akonore yo. Hein? Akonore yo. Okonore ngai. C'est ça. Esali nga bien. Na kotanga yango mais naza mpe na famille. Mpo naluka bafamille na nga natambola nayebisa bango mpo na coutumier na biso esengaka ndenge na coutume coutume marché ndenge lete ye boye mbongo oyo afana touche yango fo bandeko na nga bamona yango. C'est ça, ezalaka En plus fo natia makambo oyo na maboko ya basali ya Nzambe, précisement na basali ya liloba neti Moise Christian ya Bondo. Eh, na bikanga na misu tobondela tellement tokotaki mpe tobondeli te. Nzambe alola, Nzambe oyo apesa nga likabo ya koprofetize mpo na bato, Nzambe oyo asalelaka nga bikamwa, Nzambe oyo akosaka te. Tika ete Nzambe na nga wana asala yo bilembo. Amen papa. Papa otiki ngai mpe kaka boye eh? Desembre eleki kaka bokipe bana na yo te, bana oyo nasungaka na orphelinat. Ah, amen nzambe na nga mona yo papa omoni yo oza mwana nga moko ya molimo oyo natiaka na motema oyo nazalaka soki nalali boye bapriere na yo nasalaka bapriere no lolenge nasalelaka oh, mo mobali obina file banzembo ayembaka na nga motu nabondelaka nzambe na nga akitisi napesi ye nzambe amona yo papa nakobenga yo na pokwa mpo tosolola bien. Ah, ah. Okata kuna papa kata tokosolola pena bien makambo ya kosolola eza ebele. I tala supreme eloko ya salite ya ntina to ngai nazwi na façonne nalongoli yo kuna na maluku na memi na makampa nosakana ngai nalakisi ngai napesaki mobala na ngai mpe nakati relation wana. Eh, nga na bana ebele molimo napesi. bango te, nga nake opesa osakana na nga sipo mosakana na nga otelemi mpo olobi na nga. Mwana mwinu. Mwana mwinu. Mwana Fongola TV. Maître Volume. Fonda Tala. Oh, Fonda Tala. Oh, Fonda Tala. Ya, ya, Fonda Tala. Mwana mwinu. Mwana mwinu. Fonda Ndako. Osekisaka vraiment to basolo obeta otemi weni problème nini yango fille nini mwa mwasi aleki na katikati na biso kodongolo ya dongolo na yo kutu naloba nayebi te na trousse na ebele dongoli nango elona bino boya boya biloko boloba nini osekisa nga yo koseka na nga obanga te po ani na linete olati nga na camarade na bino bobanga te. Oh, miel Yanga akoza problème na bato. Nabi eh omoni mwa mwasi oyo nabeti lisolo oyo babengani kuna pa demulai ye. Mama, olengisa nga, nga balengisa nga te, nga nde nalengisa nga nde nazawa mpenza demulai ndenge akraka nga Eh. to akufa akobengana nga baliboma. Otikala ye wana tokendaki. Ze nga nde naboya. Ah, yo Nga nde naboya. naboya, omoni oko naka te obeto na obeto na miso Ya nini ozela no meka obeta bino mibale. Nani na Oza sesa yango Oza na kuluna, sete. mama. Oza Yo, kuluna. osakana. Yo oza si vraiment yo kobotelanga de molai. Nabi eza charisme eh, mama oleka na TV te, Oyebi oza ke na nasala ndenge. charisme, oyebi na- Ozanga charisme eh. Yo. Osala otie Non, non, eh mama na Eh, eh, nafungala makulu na Nabeto basi na mapapa. Nabeto oyo abeti ye. Taki nsengo, natikali bino ta. Tela soni eh, Natikali mobali bino ta, mobali beta. so atiki Beta. alinga pe Beta. te te mobali na Asekela ngai. nango kosi. Eh boye. Yo nde boye te. Ah. Yo nde boye te. Ya, responsable mwasi ya libala, ya, ya. Na bilamba oyo. Mwasi ya Na libala. bilamba oyo. Mwasi ya Ya libala. na olata te. Mwasi ya libala. Mwasi ya libala ya Eh. wapi? Alliance. Alliance. Alliance eza. Bientôt, on a plus d'invitation. Bino mibale boza bato ya genre na nga te, bato ya niveau na ngai te. Bofongola miso na bino botala nga Oseti na bien oa mwasi kitoko olati bino. bien okosona jamais na moto mpe okóma nde amona ye Surtout yo afi ya Surtout yo panike kutu oza na sens te. Yo loba na nga. Oh, nalobi no. Obangi te. Nayebi yo. Seko ozwi te Oh. otala nga te. Eh. En tout cas, Eh. nakoyeba Eh. nakoyeba na bato ba bino. Mama. Olengisa nga. Mobali aboya Olengisa Olinga nga. deja nga alengisa Nga yo. alengisa yo. Nga alengisa Nga okuta ngai alengisa yo. babengana batika nga. Nakenda abengana nga Oyebi. te na bima na malembe. Te Oyebi na obima- butu yango. atotikala. Naboyi yo tika abengana. mobali alembi yo tika Oh, Ah, zelanga na zonga osakana yo Osakana nga. Osakana nga. na théâtre ye yo Mama oye okaka pite ya mukuna alobaka osala ye opite mukuna osala ye ye yo. nakokana Fille agitation. yo nde oza fille agitation Fille agitation. mpona kobanda obeta sikoyo moto obenge Mama oza kuluna mwasi. Eh, eh, pardon, la mwasi oyo okatela makambi. elamani Ndambu, nalata yo ndambu, ndambu. nalataka bongo Ah. demula Ah. eza mbaso abotelemisanga te nayebisi bino nabatiki na bango ata na banga te eleki na katikati bino mpe bitula ye demula yo boya ye fi agitation nakokani na yo nandobeta yo kaka na banzela lelo lapa kizengi zoba pesanga nabangaka nakoprouve yo tata na niama bafio nakotikaka boye te yo teme naobeta yo temana Bana bana makelele bamona mbula nini boye te. Omona toke bakomi pasteur Sami. Pasteur Sami, akoma je t'aime bébé. Yasuna. Je t'aime bébé kata Tika na telefone na ngai. Yasuna, kaka je t'aime bébé nde oyo ye olakisi nga oyo nga namona ya sipoma atindela ntina bafoto ya mitakala omona nga naye koloba naye kosamba Otelemi. akomeli nga nga nakomeli ye Vanda. na ofanda te Vanda. ntango natemi yo te moto otindi nga Yazuna. Yazuna. Onabeta. Yazuna. Tala. Yazuna. Eh, zonga, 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 zonga. Onabeta yo. Eh, wana nini yango? Onabeta yo. Eh, Yazuna wana nini wana nini Yazuna so na bele obimisa Tala moto oyo, tala moto oyo. Ayebani balata ata Eh, tala moto, droit tala baboye te. Ngam nasali yo. Okomoneka ba émission. Posa ma prophétesse te. Salaka bato ya famille na Ama- te mpo na nini Yazuna Oh, balusa- omoni nga balusa so nga émission te. patience wenge nzambe ayebeke fi wana fi ya étoile fi ya lumière komeka Yazuna komeka kute Yazuna Yazuna Osakana, osakana. Yo sakana. Zonga, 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 zonga. Tika, yo sakana. Osakana. Osakana. Yo, mama, mama. Lunyola remei na yo. Oyoki? Yo, osakana. Otosani, otosani. So makambo na nga mosala Oyebi ngai te, nayebi Osani. yo, oyebi ngai te. Obota, tala. Yo, suprême bosali émission yo chef ya groupe sikoyo osali bango. Tala bima bima no. Bima bima kende. Beta omona bato bongo. Beta ke bongo po yebi ke mbongo kizengi no wenge obimisa. Tikanga yasuna. Yasuna. Bima kende tikanga na bino tala omona. Yo, yo osala émission na suprême. Bima na nsima caméra, ozolobisa nga mwa suprême otala boye. So atali balobi, so atala balobi. Sale fiton. Bima na kende, bima kende. Bima kende te papa bima, bima. Naboyi na memangamo. Ah! Asala émission eloni ya malonga be ya oloba na émission. Alobi nini yango malonga? Abi yo chef. Oh. Abwaki nga chef te ke chef ya groupe asala. Abwaki yo chef ya groupe na bino bosali. Ye nyonso akala ba. Eh! Asali groupe. Eloni malonga sima wa ndoki ya formation ne malonga azwi awa ke akozaki ndumba to groupe. Asaki ndumba to groupe. Kolinga te na memangamo pardon. Hein? Mikolo ata oyebani neti oyebani. Naza groupe mona ye bien. Naza groupe mona ye. Justice elanda tutu abima na boyi na boyi ngambo. Bima bima. Bima ozokangela nga ba fleur. Bima kende. Bima kende na finga mabe. Eh président. Bima. Eh Bima. président. Bima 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 bima. Bima bima bima. Bima. Naobima. Te biloko nazo nazo soko. Ya zuna tiko sasa. Oyebi nga na sala yo. Ya zuna. Allô Oui, allô Monsieur, tu me connais? Papa, eza nani? Keba, keba. Place otie mosapi batiaka mosapi te. Eza nani, s'il vous plaît? Oyebi kombo na ngai te ozobenga ngai eza nani? Ngai na se présenter, ngai naza pasteur. Yo nde yo nde nani? Monsieur, soki ozoyeba ngai te, nga kombo na nga Zuna, hein? Nayebi yo très bien. Soit disant pasteur, pasteur soki Sami. Oui. Nayebi église na yo. Bino ba pasteur, bokoma bolingaka basi ya bato. Nakososolo na TV. Nga naza artiste, nakososolo na TV. Nakolekoloka émission moko. Nayebi église no place ezalaka. So na mina ya nabebisa culte ya dimanche nakobebisa. Ah bon, naya, naya. Tika mwasi na ngai wenge, tika mwasi na ngai. Namoni yo na ba message ya bolingo. Mais soki omoni ba message epai ya mwasi na yo, donc il faut donc ozwaka telefone ya mwasi donc contrôle ba message nyonso. Eh papa, balobi te ke soki oza ozwi mwasi donc faut bano maltraiter. Non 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 non. Soki ozomona ozo kovivre na ye te, tika ye. Mibali baza mosusu bakozwa ye. Eh papa. Oui, aza mwasi na nga na nyokoli, ata na nyokoli aza mwasi na nga na bala. Etali yo na nini? Nde yango nde kotinda ke botinda na biso ezala mbala suka na mwasi na ngai, ezala mbala suka na mwasi na ngai, ozoyoka? Papa, soki omoni ozosimba te, batikaka mpe kaka. Ozonyokola mwana mwasi bato pourquoi? Hein? Non, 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 oza mobali te, oza mobali te. Yaka na église na ngai, problème eza te, donc kima yo mpe te, na ozela yo. Oh. Non, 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 tika mwana bato, konyokola ye te. Ozokola obala ye, mosomba ye te, osomba ye te, obala ye, mosomba ye te, tika onyokola ye. Kobengaka ngai te, bosala numero oyo. Kobengaka ngai te, nayebisi yo. Akateli nga telefone, akateli nga zuna telefone ngai. Nga bato bazala na ba deux chemin na ngai esimba. Parce que ba deux chemin wana ozoloba na nani? Naye nayeba oza na suprême to na suprême te. Eh! Mama na ngai. T'as dit que non, c'est ça ba jeter. Comprendre? Yo osali émission na yo. Apesi ovandi mpe na plateau. Oyo mpe napesi chef Jike mbote. Nga aza na groupe na yo. Siko Jike, na nga mpe na pose question. Ozopesa bana nga réflexion to te. Eh! Te loba ti. Ozo continuer, ozo continuer kaka koloba. Jike kosesa nga ba Ozo continuer kaka koloba. Nayebisi yo boye, nga na ma présidente na yo. Eh! Yo oza des rêves. Mama na ndeni. Zela, zela stop. Keba na yo, oyebi. Kanga te. Kanga munoko na yo oki. Aleki yo na grade keba. Eh, yo bolingi nga te. Eh, yaya, nga na chef te no. Eh, na nani? En plus na naza leader na faut respecter nga. Eh, tala, na kuna komi kuta te no to loba boye. Toyokana bongo. Te, tokana bongo te. Tokana Nayebisaki yo sala ngo na coulisse. Mama. Yo Yo ozoleki na émission opublie yango olobi bato nyonso bayoki. Naza na makambo mosusu ya nkulisi te, nga naza prête. Ocréela nga problème. Naki na problème na nga na président Zuna abenganaki nga nano. En plus ayoki so te atali émission na yo obengi ngai chef na yo. Donc c'est que yo olongoli nga lisusu. Donc mama tala nalingi te. Hypocrite. Na hypocrite. Nga ko vivre na bato ya hypocrisie te. Parce que yo lobe na ngai se longwe kuna. Yango na tanga ya kombo. Mais là c'est que bongo te. Tosi tokende na coulisse. Jamais. Soki na na ngambo na naluki façon ndenge na kolongwa kuna après na ye ko rejoindre yo. Boni boye ko nani suprême. Na ye kopesa répétition na groupe na yo. Nalakisi bana ndenge bakimaka do. Bana bazopesa do ndenge eloko mosusu. Babenga yango nini? Babenga yango nini? De rep te. Nani? Babenga yango. Bana oza terre na yo. Soki napesa yo rep nini ekoma terre na yo. Ondima. Nandima. Ondimaka kozala de rep. Ondimaka. Omoni bino yango bato ya theatre mosusu bazolinga koya kotala ba repetition na bino te mpo bazopanza bango sango bakomi ba terre na bino. Kosesa ba jeto a de rep. Na nani ani? En plus yeba maloba ozobimisa. Na opesa condition. À une seule condition. Soki olingi nazala terre na yo. Na biso oloba nini? Soki olingi nazala terre na yo. Eh. Loba ti. Yo ma présidente, nga pa présidente. Soki bongo te, longola na groupe na yo. Wali boma na mutuno. Tala. Sese nga tokaba tokabwana. Yo kolinga nga te. Yo na mbo. Bongo Yesu na. Biso keba. Bongo Yesu na wenge. Keba ko. Bongo ndenge nini? Keba ko. Kaka na meya. Kaka na meya ti bakoli. Papa, nayebi soki na na temps te. Toza na temps. Na na temps na yo te. Na biso na na temps na yo to beto kabwana. Na biso beto kabwana. Etiki osaka na nga. Des rep na yo. Wa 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 no yebaki collègue na yo na ministre nga leader no. Oza mwasi na nga. Oli boma. Nga na president. Tolingi bana mokoni na biso olapanga. Na biso olapanga. Otuli. Okoyeba. Nayeba ni. Nayeba nayeba ni. Na bino alingi te sili. Na nini? Nini Nazwi yo. Nazwi yo. Tala soko oboyi kolinga nga osambwe. Na nini? Beta. Yi osambwe. Na nini na ba photo na yo nyonso. M'en fous. Yaya bofungola bazande. Nakoporte place nakokangisa yo jiki ayoyebi ngai te nalinga na yo te nabiki yanga na leader no c'est tout nayebisi yo ka bongo yaya bofungola jike yo bofungola bazande yo lingo osambusanga nga suprême yo jike osambusanga likambo na sali yo papa wenga ayo te leader ayo te yo oza jike nga na suprême ngosani olingo osani lokola olingi osambusa nga merci napesi osambusa nga kasi sambusa nga okozanga motema pourquoi na osambusa olobi jike jike nayebisi oyebisa yaka jike jike yoka nanu mwana mwinu Naolala na moninga na Posana boye tosolola ko. Yezu na nde tovandi boye naza mosika na. Mosika na nga bebe. Baba mwasi na mobali basololaka na Naloba na oyoka. Bebe. Na bebe. Moni koswana tozwa solution te. Cyprien aza kenda asala mpe mouvement na ye donc euh, nalimbisi yo makambo nyonso tosala yo na ngai nakolimbisa mongo nalimbisi nakanga no bamessage okanganga na bamessage nalimbisa ngo okanganga na bamessage okanganga na bafoto mitakala te yezu na yezu oyebi bino mibali boyebi korabese bato ntina niveau ya suka eh. bebe limbisa kosimanga tosolola te tosolola hmm, eh. yo okoma obima na supreme supreme nga na bokoli donc supreme nde aza wana olia biloko na nga supreme so atali nga bamona mpe ekizengi eh, zoba nga na ye tobima na mobali mo mibali bolukani mpo nde oza na te nazwi matrice na nga nakateli yo nakalingeli yo oza noka te abanda olia biloko yango me banda obela bien te mpe oloba na yo yesu na banda oyiba ezalaki yaki moyibi mote nga mona sa conscience na ngai reproche ngai lobi ke non nasenga mwasi na ngai bolimbisi limbisa ngai na oyo nyonso eleka mibali bwa mabe yesu na ndeti yo oza boye. Okeluka eloko nini pa Cyprien? Yo moto oyebisa nga ke wenge nde okomi ma prophetesse boye, biloko ya mikuse kolata te tobomba identite. Nazwi mpe identite yango mpe nabombi. Nzambe mpe asungi mpe code ekomi oya mbongo. Yezu na yo oyebaka nde balala na musa monene boye ya musuni. Na kananga yo nde olalela musa boye Yezu na oza ingrat hein. Soki tolandi makambo ya ndenge wana omona to nando rapele Yezu yo koma osomba ba basket ya cher osela iPhone 14 Pro Max ona vie na oto mosusu te ebandi balataka talon te Yezu na nga na ndo balati talon ozotengama ozokimakima te na ndo tengama te yo ndo ozali na mbongo osombela nga yango te eya yango te eya yango te toyeli awa bolukani eloko na ye nabengi yo na butu nasengo pardon limbisa nga na mabe nyonso nasala yo mpona moto yango mpe tokokufela supreme asasali mouvement na ye alongwe mpe aza susu awa te comme ça ngai mpe nalimbisi yo na bamessage wana na bafoto wana nakutaki yo nango tozongela makambo na biso nde tozalaki nango libosoelani tozongela harmonie na biso nde tozalaki nango liboso omoni baémission tozosala su eza te tosala su te mbongo ezokota su te yo obeta lisusu te kaka mbongo mbongo mais moto aya na mokili mpona nini kasi baaméricain so bakotela mboka moko kasi baaméricain bakotela yango pamba po bayebi ke suite nango na se kuna bakozwa mbongo bakozwa banini tando kondi tando kondi nazokoka su te nazokoka su te limbisa na bebe na ngai tozongela nde tozalaki bebe bebe tozongela nde tozalaki Ezanga azanga na problème. Mwana mwinu. Mwana mwinu. Mwana Fongola TV. Maïta Volume. Fanda Tala. Fanda Tala. Facture de mariage pour kombo na yo. Rosette Poutela. Rosette Poutela. Ebosi kombo na ngo tie kombo na yo. Code de papa. Dot 1500 dollars. Code loba na ngai loba na 1500 dollars batia lisusu te kuma ka 1000 dollars. Kasi basengi 1500 bokolo ngai na bokolo ya pamba. Yo yebi oyebi ba potopoto yo mela. Ensemble la veste plus eh. chemise manche plus chemise manche longue. G simple cravate plus chaussette. Chaussure de place wana osote eloko moko. Osote nini oyo totaki kibuti na milaso. Kibuti. Noko. Oyebi batie awa. Babeta wana. Yo biso ezalaka na mboka na biso na ntire na biso soki totindi biloko mosusu kutu tokomi te te kindoki te nabosanaki kibutu pene babetaka kibutu biso na coutumier na biso soki tokomi boye te place okende marché chaussure de marque italie basengi yango moko plus deux niveaux na gombe na vie de science na 207 papa atika ba jeu boye yo omonaki mboka ekomi osala mabe eh. boni boye papa makambo nini obosana eh, biloko basengi na tv tv eza na avec malembe mapekos siko deux niveaux osiliki mpo na nini oh. papa esi domo libala pose boza mais nga nazoluka nanga te na vandi eza facture badisikitaka oyebi niveau nini akosala yango bosala de niveau de ndako soki oye yo oyebi eh, de niveau wana naboyi kosomba niveau wana gambela fo ye akota nini oyo kimaçonnerie fo ozali na deux niveau moni ba niveau bateka na gambela eza ndenge moko te oyo bateka na gombe ya gombe nde ezalaka ya original ya gambela ezalaka ya chine nini yango wana papa niveau ya mpo ezala fo asala maçonnerie eza nde ya bamaître ya bamaître tv ya 24 tv ngai te bokomizala na libomo moto bafeti ne tv mpe tv mpe na kati eza ya 42 pouces sikoyo na biye papa tv ya 42 bosenga oyo toza na ndako ya tv te To nga mbongo na nga ikenda mpo na yo pamba. Kasi bazo Du yo mwana na nga kamalando yo. Seke na tika na nga. Libala Te. libala na Seke. na mboka eza ba coutume hein. Tala. Na mboka te bate bazo sindi lobi basenga mboka. Basenga ko biloko mike mike ba oyo basenga aye bebe basenga Tala. ko. Sikoyo nasi biloko mike mike sikoyo basenga nini? Wangila. Basengi dame Boni boyiko. dame dame Jeanne de vin rouge. Te place wana atia ata jaune ya rouge te. Ya rouge. Plus deux bouteilles ya whisky Jack Daniel. Ata Jack Daniel mo ata Splendor. Basengi susu deux boissons. 25 casiers ya bière, 15 casiers ya sucré. Code de maman. Machine à coudre. Un super wax. Un super wax. Plus 4 demi super. Un chaînette complété plus un bout. Yo bitanga utanga lokola maternelle boye ndeni. Oyo bakomi nini awa? Oyo bakomi nini? Babouche tikanga pardon, oyo mosusu aza motema. Bazangisaki accent. Yo na mwa bilo mosusu tobakisi. Napeseli tokomi yango na noko. Papa, est-ce bilo mosusu yo ba monoko nyana. Bongo soki ya batu esaleli ndeko na moto akolia yango esali nini? Moni nde osala ba émission wana. Eh, osala ba émission ebele nalanda oyo makasi yango nabengaki yo. Omona nana ngai na fula yo. Ka garçon wana bosalaka nde mwana mwindu wana. Bosalaka ba émission mingi wana. Ka garçon wana. Oyo ba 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 propos alobaka ezanga mabe mpo na biso wana. Azokimisa bato mpo na biso. Mwasi na ngai azalaka prophétesse, oyebi? Mwasi na ngai aza prophétesse. Otala YouTube te, prophète Wenge. Mama Wenge, eh, mwasi na ngai ye wana. Est-ce que tosala mwana mwindu apesaka mbongo? Te apesaka mbongo te, biso moto opesaka ye mwa mbongo mpo aleka na biso. Bosala perte, tona problème ne te, ana eloko te. Ngai mwasi na ngai tokoka lopesa ba 100 dollars. Pardon papa. Parce que ye aza mosala ya Nzambe, aoyeba makambo oyo eza verite, aotalisa bato koma ndenge nini basala ya Nzambe lokuta ndenge bazotambola. Kolanda ye te, azoluka mbongo. Nayebi te, boza na problème moko boye peut-être oyo ngai nayebi te. Tala, omoni na ye biso lelo so olingi obonga vie na yo omoni bajournaliste ebele babonga babonga eh, eh, nani eh, nani journaliste mosusu akoma nde kaka ya kikedi mosusu akoma nde ya moyobe gauche mosusu akumisa nde kaka esobe mosusu akumisaka nde konzo mosusu akumisaka nde jdk comprendre yo sikoyo nde oza boye ngai naosala yo so moto mosusu abengi surtout mokamwana na mwana mwindu so abengi yo kokende te tokomisa journaliste na biso dans le futu mbongo chaque fin du mois ça va ye alobaka o oh, bavérité olobaka alobaka na te mpe ke nga nasimbisa ye kisi nga nasimba kisi na ndenge na nga nga na osala moni nayebisaki yo moni tala abimi babimisi ye nayebisaki yo scénario oyo tokomi oyo eza fort te sikoyo babimisi ye babimisi ye mwana naza na bilobaloba alabimi lisusu bazwi raison ezwa mpe wana okiti nayebi ye bato na mama oza bien te mpo bayeli ata eloko omela te mama omela nini o eh. olobi okutani na maa prophétesse wenge ngai na lokola bajournaliste mosusu to oki otourne na ye ozwi su mbongo parce ngai apesaka ngai akopesa mpe 5 se elobela ngai elo te mpo ngai mbongo epa na ngai eya mbongo mofua ntina nasalaka te nabuka te navandaka epui kode ekoti ekoti mama mobali nanga j'espère bosoli naye ayebisi yo mama yo nde eza boye yo fo koma journaliste na ngai privé omoni nde tomona oya biso ya ngai mpo ngai naleka na émission ya biso mibale mpo toa mwasi na mobali mais aza nde yanga fo koma journaliste na ngai moko mpo omoni nde tomonaka ndeti eh, omona eh, kote oyo président mosusu ya théâtre aa na journaliste na ye kote oyo mama prophétesse eh, aa na bajournaliste na ye yo siko okoma lokola journaliste nanga nde tomona président bina filia na bajournaliste na ye baza wana bayoka mpa na ye yo siko okoma journaliste na ngai natika nga naloba yaya tika nga naloba mobali na ngai ah. omoni okomi nani journaliste ya madame okoma mpe journaliste na nga ye na ndenge ya kiprofetese nga na ndenge ya kithéâtre président moko te ya théâtre abenga yo osoki kedi abengi yo ozwi ye mpenza na plateau obandi otuni baquestion moko ya kokitisa ye omatisaka ngai ata konzo abengi yo eh. ata jideka abengi yo ata esobe tumba bango baquestion moko otombola biso toujours likolo eloko eza mbongo nini bafuta bino na chaîne bozwa nayoka bajournaliste bozwa ba 50 dollars ovandi mpenza boye fin du mois boye mwa 200 bachaîne ya youtube bafuta bango eloko bapesa bango mbongo mwa mike mike mbongo ya transport babret bazwaka Mama, okutani na mama prophétesse Wenge, mama prophétesse ya nguya, moto oyo Nzambe asolola na ye boye. Mwasi abata leader Zuma. Mama prophétesse, nao comprendre te bozoganga boloba biso nao comprendre te boyebisa nga no ke nao comprendre te eza no nini oyo bino bobengeli nga a parce nao comprendre boloba kaka ke mwana mwindu oh makambo nyonso toloba yo comprendre te yaya ofai na moto ya nguya moto asola na nzambe ngai na nzambe tosola boye ngai nzambe so tosoli na ye mamu toyokani te nakangisaka ye pene ennemi un mois tosoli te oyo eza boye omoni eza boye eh, nzambe nzambe abondelanga wi tala sikoyo niveau naza nzambe abondelanga bamama sophie wenge babondelanga omoni eza boye okoma journaliste na nga privé omoni mpo tozwa mwana wana moke wana ya salite na mwa mwindo tozwa ye na nzela nango ma mosusu eza makambo privé tokota na ndako tokosolola mama zala nayebisa omoni bato nyonso oyebaka bayembaka na mokili bayembaka na mokili so ye aprofetise mpo na bango neti bina file oyebi banzembo nyonso azobimisa c'est moi nzambe asufla nga na litoi so asufle nga boye apesi nga apesa omoni banzembo oyo bina file auti oyemba. Problème, mutu nyonso wana problème ya love. Omona nzembo eza ko éduquer. Eza Biso ba mibale mpe toza na parole. problème ya love. Nzambe as- problème Ye ya mutu apesi- love. ye mutu apesaki bina Ale filet nga na nazwi nzembo wana napesi yango filet. Président Filet bina ayebi nga. filet. Mais yebisa bina filet mpe naoluka ye, hein. Non, yebisa ye. Ndeti Dido Makwema oyo ya CBS po vanda bon c'est maman prophétesse Wenge. Junior Senga di pro po vanda place wana nda vanda bon. Ba Samuel ba ingénieur Okomisa Samuel. bango mabe, Oh hein. Jésus. Okomisa bango mabe, naza jaloux, naza jaloux. Ya nini papa? Wana Yaka ba to- bana yaka ba tosolola, molimo. yaka tosolola, yaka tosolola. Ozwa mwa eloko. Yaka tosolola. Noël no ebonga. Mpona nini ebongi yaya? Yaka tosolola. Tala. Pesa eloko so eloko. Okimaka nakomi ndoki yo kasi yo na kinshasa oza na place ya kokimaka yo mpenza oza na place ya kokimaka nayebisaki hd maleso ayebisa yo teke ngamu nabengi yo po ngamu na utilisaki ye abengo neti yo bokutana na ye oke ezali ngai Doya Zuna, moto abenga HD Maleso te mais yo moto otindaki ye. Oui. Papa olingi nini na vie na nga? Si tokabwana natikela yo mwasi na yo na groupe na yo. Nini yango papa? Eza nini na yo ya Zuna? Supreme. Parce que nga navandi awa yo mpo ye kovanda mwa moto aleki nalingi na baproblème te pardon nalingi te. Supreme. Ngai napesaki yo suspension mpo atoboma moto wenge ayeba te yango napesaki yo suspension nabenganaki yo te kolibela définitive nayebaki ke so moto ekufi na kozongisa yo mais yo okomi koleka na tv oloba n'importe quoi oyebi ke ingénieur blaise mawana mokosa talo abengi nga alobi na ngai ke zuna bino bosalaka batableau eh, misato na journée moko mpe bolali mpe bosilisaka yango te basecret na biso ya mouvement yo efali obomba yango mais yo panzi yango olekisi yango ntina émission sikoyo mpo bakikedi bakikedi baloba nini baloba esobe baladi esobe baloba nini na bafille de loin na ba oh nani babengaki nani peti wana kutu nani babengaki nani soki ka nani bato kwa bakonzo baloba nanga ke bino bosalaka trois tableau na jour moko mpe bosilisi yango te mpe tolali nango na ba jdk baloba na ngai Ya Zuna, omona minute oyo. Chaka président. Eh, yani, yo président na nga te. Nga naza na groupe no. Nasala. Au moins yango wana nzambe te. Omona minute oyo. Na bimiso na miso ya bato. Papa etali nga te. Omona minute oyo. Na ba président otangi na ba oyo otangi nanu te. Si ba comprendre oyo déjà koyeba jouer te. Ba président nyonso bayebi koyeba ko jouer te. Biso nde tobombaka. Mais nabimisi bolumbu no libanda. Parce que oyebisa makambo nalobi na émission nakosi. Mais okosi te mais frère pas oloba na TV. Te nabimisi yango. Oa mobali na nga te, oa présent na nga te. Na minute oyo mutu mutu akomi na chemin na ye. Donc otelemaka su na chemin na nga te. Oyebi ke nde osala na nde osali groupe. So oyaka pa nango ozwi bénédiction, wafulama. Nga nazwa bénédiction pa na yo. Oyo ozwi bolumbu nango osambusi nga partout tipa mwasi na yo. Mais ayibaki telefone oma nde bato bamono kutu nde bato bamono nga namono ndenge te nga namono pamba namono pamba namona bilamba te omona bolumbu eh. namono pamba parce que lokola naza nanga bolumbu oyo olukani pembeni na nga naya koluka lokola yo lokola otambusambusi nga na tv yo nde oza boye osasise te oyeba ndako ninga boninga na kota po abino oyebana na tv oyeba biloko nga basacrifice nga basala yo okosala yango te papa lokola yo okota banganga nga na okota bonganga te okota bonganga te mpe na osala succès koleka mpo nayebi ojoue meme koleka yo présent na nga nayebi yo deja ndenge oza osala succès na nga nini osala succès mafu nakokende nango mpe banganga te fo totournaka mpo babengi nga mpo nake kosala émission moko na na ma campagne mais yango wana nga mpe nazalaki na posa na yo parce que nazwaki appel moko boye babengi ngai pa moto nakende vraiment nayebi te natuna nano oza na baproblème na bato baproblème na bato te na problème na bato te problème na bato te ezolekela ngai esala ngai mpe mpasi nazwaki appel moko moto moko abengi ngai awa na ndako naye akende kuna moto abengaki yo oke na ndako na ye na ndako na ye abengaki ngai akendaki na popo ya émission nake kuna makambo alobi na ngai vraimen esepesi ngai ata moke te esali ngai mpasi alobi nini nakoki korapele nkombo na ye ya zuna eh, ya zuna ya zuna wana nayebi ya zuna bien ok eh. ayambaki ngai abela ngai nayamba ko lisusu na émission te alobi aza na posa na ngai nakoma donc Nani journaliste ne privé abida alingi kutu te ngai nayambaka yo. Zela na bien. Bien ya zuna bengi yo OK bomonani na ye. Après ayebisi yo yamba ngai te okoma journaliste ne privé. Oh, mais mais président nanga na comprendre na ye te. Ye vi na ngai otika ngo te. Eh? Okoyamba nga te mpo na nini? Ye mwasi na kuta aza mama prophétesse ya lokuta. Apesa témoignage ya lokuta. Oh, mwasi na bandaki kosala théâtre. Oui. Pa mbala moko apesa témoignage akoma mama prophétesse. Makambo na bango moto aolandela yango aza te, bango balingi olandelaka bavie ya bato. Nayebi mpo nini? Oyebi jo wana, yoka nayebisa yo na mama. Jo wana ngai nazalaka na ye, tobandaki kotravaille ensemble. Baza bato moko boye balingi soki oza pembeni na ye balingi te bato baevolue, bato baza pembeni alingi te baavance bakee liboso. Ngai natala naza responsable, naza na mwasi, naza na bana, naza na famille. Nakofanda bato ya lolenge ya bongo te. Nasali chemin na nga, nakutana na bamasa na nga ba HD Maleso. Bayebisi nga ya vie eya na bonisi te. Mwana mobali na vie faut kobunda. Ndenge nini okoki kofanda na bato ya lolenge oyo ofanda na bango okei liboso te, ofanda na bango ndenge nini? Bave na nga bave na bamoto bapesi nga conseil, même si mokondi junior momose na lemba ayebisi ngai mwana mwindu nde oza boye koki kovanda na bato ya lolenge bongo te, mpo bandaki komona ba art oyo bandaki kopose mpa na nga. Mais lelo sikoyo nga naosala vie na nga bako Evangeliste ya mwana nini? Ngai ngai naloba boye, omoni ngai naza boye. Mosala na ngai oyo naosala natangela yango. Papa na ngai abimisa mbongo ebele mpona kotangisa yango. Naza te ke ba journaliste oyo baza Kisasa baza kaka aza kaka pour lokola bakolo na bafali aza kaka pour ngai aza mpona journaliste mpona aza mpona motu te. Ngai aza journaliste ya motu nyonso oyo aya mpona makambo na ye na osaleli mosala ngai aza te pour Eh, pour na journaliste donc nga aza bongo te donc nga vraiment pour na bongo mais sepesa nga ata moke te esala nga bien président Zuna na mwasi na ye eh, balobaki mingi alobi mbongo apesa mama tozosala émission mpe nabosani mpe omoni émission tozosala omoni bango lokola bazolandela kaka ngai omoni émission tozosala mama baosentir nakoloba verité na bango nyonso nakobanga eloko te boniko lobako papa mpe nabosani eloko moko oyebisaki ngai mesala nga vraiment pasi vraiment alobi na ngai ke soki obengi ngai na émission na yambo na na nani te pesi tosola ngai na yo nayamba yo privé na kati ya ndako na ngai après ntango tosala bongo nasala lokola osimbi ngai nabanda koganga mpo nakoselo oviole ngai toye mabe mwana mwindu.